na Egypte na maboko ya Pharaon. Bazalaki kuna bamona ki pasi mingi kino tango mokumba epesa melaki Moïse pona kubimisa bango na maboko ya Pharaon pona komema bango na direction ya Kana. Kuna bazalaki babotamaki ebele plus de 3 millions de personnes babotamaki kuna. Pe bazalaki 430 ans. Bazalaki kaka kuna. Tikino tango Moïse azwaki mokumba ya kubimisa bango na mboka ya na Egypte na komema bango na Kana. Kuna ezali mboka ya Elaka epai wapi miliki to na miel ekubimaka tango nyonso. Na nzela nde mibeko eyaki pamba te bazalaki lisusu sembo te. Likambo tokosimba na likambo ya mibeko ezali makambo oyo. Na tango ya Sodome na Gomor, libota ya Loti kaka nde ebikaki. Mwasi ya Loti abongwanaki libanga ya mungwa na tina ya koyimayima. Na tango ya Noé, babikaki kaka 8 personnes. Noé ye moko, mwasi na ye, pe bana na ye, pe basi ya bana na ye. Na tango ya bana Israël, kaka Josué na Caleb nde babikaki. Pe na bana ya Mikie, pe na bakoko oyo bazalaki deja basi banuni nde babikaki. Kasi lelo tozali na 4e génération. Na 4e génération bilembo ezali komonana. Pamba te bana bazali koyokela lisusu baboti na bango te. Mibali bakomi kobala na basi na basi na bango na bango. Mibali bakomi kotobola matoi. Biso ba mama basi mama azali moto ya oyo ya kopesa ka nzoto na ye lokumu na elateli. Kasi biso ba mama tokomi kolata elateli moko ya pasi mingi. Omona mabumu libanda ba jipe ya mikuse, omona jipe fungwami na se fante ya mulai ezali pasi. Ba meshe makambo kili kili oyo tata Nzambe aboyi. Biso ba mama tango nyonso kolata ba pantalon. Ba pantalon etoboka tobengi yango modialisation. Eza pasi mingi. Bandeko ya tango ya kala basalaki na bonzoto. Kasi lelo tozali na 4e génération. Tata Nzambe aye kovanda na biso elongo. Azali koteya biso pe azali kokebisa biso. Ava COVID eya bazalaki kokebisa biso. Kena liboso kuna pasi ezali koya. Totika masumu. Totubela tango nyonso papa azali koteya biso. Masumu ekongolaka moto na nzela ya Nzambe. Bolingo mibeko pe misala yango nde ezali elongo na biso. Totia bolingo, totia mibeko liboso ya makambo nyonso na kati na bomoi na biso. Tobongisa bomoi na biso na tango tozali na mokili oyo nde tango bakobongisaka bomoi. Tobongisa bomoi na biso na tango tozali na mokili na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santo. Amen. Totelema tobongi. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Utusamee makosa yetu kama tulivyosamea waliotukosea. Usituache kushindwa la kishawishi, lakini utuopoe katika maovu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.